Voilà, merci na présence na bisonyoso, merci na bonne volonté, merci na fidélité au tozanango na kati ya programme na biso ya famille ya école des disciples oyo tozalaka toujours connecté pour na kopesa bomoi na kati na moto nyonso tout oyo azali attentif na ba enseignement oyo nzambe azosala biso grâce pour tozwa yango mikolo nyonso. Parce que parcours ya vie na biso awa na se eza lokola moto oyo akendaka voyage. Yango na Bible ezoloba ke bozali bapaya na kati na mokili. C'est-à-dire que tozali awa pour un temps. Alors, donc, Nzambe atindela biso maloba na ye oyo ko permettre biso toyeba ndenge nini ya kotambola et puis ko témoigner ya solo et que présence na ye ezali na kati na bomoi na biso. Et nazopesa pe merci na bandeko nyonso tout oyo bazolanda biso à partir ya YouTube. Alors na bandeko nyonso tout oyo bazotia ba commentaire et ceux qui ont comprendre que message oyo ezo sunga bomoi na yo et ça a été au partager ango et puis au subscribe afin que de temps en temps on soit toujours message oyo ezouta na kati ya famille ya école des disciples. Et loko oyo ezali malamu ezali que Nzambe toujours azali présent na kati na biso pona ko orienter biso pona ko tambwisa biso na kati na mokili oyo ya sala po tozala oyo ye moko azali. Alors na yango lelo tozali na message moko oyo ezali très important pona ko laksa o babengi devoir ya mosali ya Nzambe, devoir ya bana ya Nzambe. Bandeko na ngai soki oyebi devoir na yo te ezali mwa pasi okoka kokokisa makambo oyo za nango posa na kati na mokili ndenge tozali. Nzambe atindi biso po tozala ba différents membres na ye, différentes manifestations na ye uniquement pour na service na ye. Verset oyo touti kotanga na livre Exode chapitre 19 verset 5 à 6. Nous allons comprendre que Balobi, maintenant si vous écoutez ma voix, maintenant si vous écoutez ma voix, awa Nzambe azo s'adresser na banzetete, Nzambe azo s'adresser na banyamate, Nzambe azo s'adresser na bato. Pourquoi? Parce que outi epa ya Nzambe, Nzambe nde atindi yo na kati na mokili ndenge tozali. Alors pour ozala bien, pour otambola bien, il faut toujours ozala à l'écoute na moto oyo atindaki yo na kati na mokili. Il faut ozala toujours obéissant na voix oyo ya moto oyo azosala ke ozala na bomoi. Parce que ndenge biso nyonso tout oyebi bomoi na biso nyonso na se ya mokili awa ebandeliti na suka esimbami epai ya Nzambe. Et biso nyonso ezali très important ya koyeba yango. Parce que lelo bato ebele bazo kanisa ezali juste makanisi, ezali vérité te. Makanisi ya bato ezali que po babenga ya mosali ya Nzambe, il faut lata kombo babengi pasteur, il faut lata kombo babengi évangéliste, il faut lata kombo moko babengi peut-être apôtre ou bien moyembi ou bien chantre moko ou bien diacre ou bien intercesseur na kati ya église. Mais eloko o tozobosa na ezali ke bandeko na ngai Nzambe po asala ase limita kaka na niveau ya église te. Peut-être yo zo fait partie ya église. Ko kanisaka te que parce que yo ozo fait partie ya église que yo obenga mi mwana ya Nzambe ou bien mosali ya Nzambe. Parce que moto nyonso tout oyo makolo na ye ezo nyata na kati na mokili o tozali aye na mokili na shwa na ye te. Eza na moto moko te ndeko na ngai place oyo zolanda ngai na tango oyo okoko loba te ke ngai na ponaki ke na botama moto oyo asala shwa wana azali te. Mais Nzambe ye moko asala shwa wana po ete biso toya
et asala yango na tina et tina ya présence na yo na kati na mokili oyo tozali, na kati na libota na yo, na kati na mboka na yo, na kati ya entreprise oyo yo zosala na kati ya église, parce que toko tia pe église pembeni te, nyonso tu wana ezala église, ezala entreprise oyo zosala na kati, ezala quartier oyo vandi, ezala na kati ya libota oyo zali chef de famille ou bien membre ya famille, ozali wana po osala mosala ya Nzambe, ozali wana po ozala serviteur ou bien servante ya Nzambe. Alors na yango moto oyo azali na service ya Nzambe, il faut azala toujours attentif na maloba ya Nzambe. Tango Bible zoloba écoutez ma voix, elingi loba pe écouter, elingi loba kozala attentif ou bien ko obéir na maloba ya Nzambe. Alors izali bien ya koyeba ke biso nyonso tozali na devoir, c'est un devoir pour na moto nyonso oyo abengami moto, parce que tango tozoloba bana ya Nzambe, bato mosusu bazokanisa ke non ye aza mwana ya Nzambe te parce que akendaka église te, ou bien ye aza mwana ya Nzambe te parce que atangaka Bible te. Mais eloko ya koyeba ezali ke ndeko na ngai, oyeba yango oyeba te, ozali instrument ya Nzambe d'une manière ou d'une autre. Ozali instrument oyo ye azo utiliser pona ka kokokisa volonté na ye, parce que zaka volonté ya Nzambe nde ekokisa makana kati na mokilo ndenge tozali na yango. Po osala yango na ndenge esengeli, il faut ozala attentif, il faut ozala obéissant na maloba ya Nzambe. Et Bible zo continue lobi, et si vous gardez mon alliance, si vous gardez mon alliance, parce que moto nyonso tu na kati na mokili ndenge tozali asalama po aza na kati ya alliance ya Nzambe. Alliance ya Nzambe elingi eloba ke osalama po osala bomoko na Nzambe. C'est-à-dire que ndenge Bible ezoloba babi Christ azoloba ke moi et le Père nous sommes un, c'est-à-dire baza na kati ya bomoko, parce que alliance ezali accord ya bato mibale oyo basengage po bazala eloko moko. Alors en tant qu'instrument de Dieu, yo osalama po na Nzambe bozala eloko moko, kozala oyo Nzambe azali, kozala maloba ya Nzambe, kozala ba action ya Nzambe, kozala manifestation ya Nzambe bisika nyonso tu oyo lekaka. Siko question oyo tokotuna ezali boye ndeko na ngai, na kati ya vie na yo moko, est-ce que makambo oyo salaka d'abord pona yo moko, parce que eza na bato oyo bazali baporte malheur ya vie na bango moko sans que bayeba. Nyonso tu oyo ezali attitude oyo ezali selon alliance na Nzambe te, eza oyo ezo détruit instrument ya Nzambe oyo ezali nzoto oyo toza nango. Yo koko kanisa ke non problème elekeli ngai, ovandi na kati ya stress, ovandi na kati ya basouci, ovandi na kati ya badoute na bainquiétude, mais de l'autre côté ozo confesser que ozali mosali ya Nzambe, ozo confesser que obengami mwana ya Nzambe, mais na ngambo mosusu ozo torturer instrument wana o babengi nzoto na biso, ozo torturer yango na basouci, ozo torturer yango na ba regret, mais ozo garder alliance ya Nzambe te, ozo témoigner te que yo ozali bomoko na Nzambe. E moto oyo abengami mosali ya Nzambe, mwana ya Nzambe, il faut azalaka toujours na kati ya alliance ya Nzambe.
va continuer dans verset 6. Balobi, vous serez pour moi un royaume des sacrificateurs et une nation sainte. Voilà. Donc, place Oyo, message Nabiso et Vandinde Yangoana. Le devoir d'un serviteur de Dieu ou d'une servante de Dieu. Devoir ya mwana ya Nzambe, bandeko nangai, devoir ya mosali ya Nzambe, ezali kozala un sacrificateur. Et place Oyo zo landangai. Peut-être que yo kendaka église et yo zo kanisake kokende église et koki. Peut-être yo yemba kanakati église et yo zo kanisake ko yemba nakati église et koki. Mais bande korangai ko yemba ezali mabete côté ya pe nakati église ezali mabete ko benga mape mwana ya Nzambe ezali mabete. Mais est-ce que nyonso tout oyo zo sala ozo jouer rôle ya un sacrificateur? Parce que apparemment na kati ya société na biso, na kati ya communauté ya ba chrétien, ya basali ya Nzambe, okomona ke moto nyonso tout azo kipe kaka oyo ezali ya ye moko. Mais ça, ce n'est pas la vie d'un serviteur de Dieu, mais bien aimé dans le Seigneur. Vie un sacrificateur, c'est-à-dire tango sacrificateur, a côté sa discipline na kati na vie na ye. A sala kayango kaka pona yete, mais a sala yango pona libota na ye, pona nation na ye, pona peuple ya mokili. Na opesa moi parenthèse moke awa. Parce que bandeko ebele baloba souvent que non ezali facilité ya que o prier pour na monguna na yo. Eza facilité bien sûr. Parce que moto oyo azo lukela o mabe eza facilité que yo lukela e bolamu. Mais vérité ezali boye. Vérité ezali que tango bengami mosali ya Nzambe, tango bengami mwana ya Nzambe, donc c'est-à-dire ozo appartenir na yote, ozo appartenir na Nzambe, il faut que sala oyo ezali volonté ya Nzambe. Maintenant tango monguna azo sala ba prière, ba incantation mabe po a détruire vie na yo. Siko eloko oyo ye azo créer, azo linga a créer na kati na vie na yo ezali déséquilibre. Maloba nyonso tout oyo ya akoko bimisa ya négativité ezali po a déséquilibrer vie na yo, a créé déséquilibre na vie spirituelle na yo et yango est affecté nzoto oyo zanango. Alors maintenant yo bengami mwana ya Nzambe, mosali ya Nzambe, yo pe tango oyoki ke c'est-à-dire makambo oyo ezotungisa vie na ngai ezali monguna. Alors siko prière oyo, attitude oyo otelemi nango contre monguna ezali pe pona ko déséquilibrer vie na ye, c'est-à-dire na nzela ya maloba oyo zobimisa, na nzela ya ba déclaration oyo zosala ezali kaka ndenge moko ye azosala contre yo. C'est-à-dire soki ye azosala prière que vie na yo ebeba, yo pe de l'autre côté ozosa la prière que vie na ye ebeba, donc elingi aloba ke bozo vibrer na fréquence moko, c'est-à-dire bino nyonso tout boza na ngambo moko, c'est-à-dire déséquilibre total. Mais or Nzambe na kati ya kibonzambe na ye babengi ye Nzambe parce que avivaka na kati ya déséquilibre te. Babengi Nzambe parce que avivaka na kati ya justice.
et justice ezali vie ya équilibre na kati ya bomoi na biso, na kati ya société, na kati ya environnement, na kati ya mokili ya Nzambe. Alors yo en tant que mwana ya Nzambe, en tant que serviteur ya Nzambe, devoir na yo ezali ko créer déséquilibre te, mais ezali pona ko créer équilibre. Amen. Amen. Yango wana tango monguna azosala prière ya mabe po a déséquilibrer société, yo okoko landa yete. Yo il faut témoigner présence ya Nzambe na kati na mokili, na kati ya libota na yo, na kati ya mboka na yo, na kati ya société otozali. Oko créer équilibre ndenge nini ya kosala contraire ya oyo monguna azosala. C'est alors que babengi yo mosali ya Nzambe. Amen. Parce que il faut osala makambo oyo Nzambe asalaka. Bible lobi ke Nzambe abetisaka mbula na ye likolo ya ba méchant na ba bon. Mbula ezo symboliser la bénédiction. C'est-à-dire tango Nzambe azotinda mapamboli na ye na kati na mokili, atinda yango ka na ngambo moko te parce que eko créer déséquilibre na kati na mokili. Donc atinda yango bisika nyonso. Ezala ozali moto malamu okozala toujours na kati ya mapamboli ya Nzambe. Ezali ozali moto ya mabe okozala toujours na kati ya mapamboli ya Nzambe, parce que Dieu c'est la justice. Alors maintenant obengami mwana ya Nzambe, obengami mosali ya Nzambe, c'est-à-dire yo ozosala jeune pour que moto oyo azoluka ke vi na yo ebeba ye akufa. Ozosala ba prière pona kotinda ba flèche wana ekende etuba monguna na yo po ye akufa. Mais yo zobosana ke monguna wana azali instrument ya Nzambe, azali na vie parce que Nzambe nde azopesa ye vie. Et puis makambo oyo azosala yango nde babengi principe ya opposition ndenge ezalaka na kati na mokili awa. Et nyonso principe ya opposition etambolaka partout. Naza solo anande komoko je crois semaine passée tant que tozo partager maloba yazo lakisa ngai musala ya satana ndenge satana azo opéré, ndenge ba 666 ezo zwa place na kati na mokili, makambo ya ndenge na ndenge. Na landie vraiment na bokebi nyonso. Mais na comprendre que azali ndeko oyo alingi Nzambe mingi, alingi pe Bible mingi, alingi makambo ya Nzambe mingi, mais ezala makambo ebele oyo ezo échappé. Eloko ezo échappé ezali incapacité ya ko comprendre eloko babengi Satan. Eloko babengi Satan bato ebele bazala incapacité ya ko comprendre que Satan aussi c'est un instrument. Amen. C'est-à-dire ah vraiment mokili oyo ndenge tozali likolo ekoki kozala te sans se, et sepe ekoki kozala te sans likolo. Bongo papa bongo. Donc gauche ekoki kozala te sans droite. Mwasi akoki kozala te sans mobali. Jamais. Mobali pe akoki kozala te sans mwasi. Oh là là. Yango nde etambwisaka mokili oyo ndenge toza na yango. Mais soko otali bien, soko otie mwasi, otie mobali, ozomona ke ezali bato totalement différent. Ezala na populance différent, ezala na façon ya komona makambo différent. Mais moko akoko vivre sans moningati, ce n'est pas possible. Ou bien
o remplacer moninga na nyau ou bien remplacer na mbwa. Impossible. Et aussi m'a pété. Parce que quand on le na mbwa, oyebisi mbwa vanda, mbwa vandi. Mais ce qui mbwa zana likambo yebisa, ya koyebisa ndenge ni. Mbwa ko répondre mbwa zana makambo. Azomona pena que non, papa ozotambola bien te, mais mbwa azomona que zokena libulu mais a quoi expliquer ndenge nini. Alors donc ce qui veut dire que mobali akoki kozala te sa mwasi akoki kozala te sa mobali. Donc déjà tous ces deux côtés ntango ozotala mwasi ozomona ke mwasi aza lokola mobali te, mobali mpe aza lokola mwasi te, et créer déjà opposition. Yango na omona air mosusu soki les deux côtés baza na moyebi te moto epelaka air nyonso. De l'autre côté, hein, mobali akoloba ke basi penza donc moyen te baza baninga na biso te. Mais ce côté côté et pas basi akoyeb sabina la mibali baza mutu pasi. Mibali mutu pasi. Opposition wana. Hein? Opposition wana. Ndenge boyokaka Nzambe na Satan. Satan azana posa ya Nzambe, Nzambe azana posa Satan. Po mokili na ye etambolaka ndenge wana. Donc tango ozo se lancer contre o lié Satan ou bien o bomoye, ozo lexada ya pamba. Oh, l'exa air ya pamba. Donc, en bref, il faut comprendre que makambo oyo zomona yango mabe ezali ndenge Nzambe azomona yango te. Yo zoluka ke moto oyo azosala mabe akufa, mais Nzambe azana posa azala na vie parce que azana musala moko bo il faut accomplir na nzela na ye. Amen. Et lelope bandeko ebele o bazolanda ngai lelo bozali chrétien, lelo botikali toujours fidèle na kati ya christianisme, mais c'est pas peur de Satan. Eza pona kobanga Satan, eza pona kobanga ke bandoki ya famille balia yo yango na okangami na Yesu ti. Donc on se dit que soki Satan a attaqué kayote olingaki okangama na Yesu te, boyo okangama na Yesu ozobanga nini? Ozobanga ke Satan a boma yoti. Alors on monite que présence ya Satan et même yo po okangama na Nzambe. Bazali instrument oyo tokoki kobanga yete, mais il faut toyeba ndeni ya ko maîtriser ye. Parce que c'est une force, c'est une puissance. Oyo ezali seulement eza non seulement limanda na biso, mais eza na kati na biso nyonso. Tango yo zolanda ngai awa. De l'autre côté, tango obetaka masolo, c'est-à-dire ya vie na yo nanu moko. Olobaki en tout cas, nazaka gentil, hein, nazaka gentil na bato nyonso. Mais ce qui na tomboki en tout cas na tomboka kapenza. Alors au moment te que opposition ezaka na kati na yo. Gentillesse wana, ne sa ezali Nzambe. Alors kanda wana penza e olia kango mino pena oboma moto lingeli lisusu komona na vie na yote. Yango na satanati. Donc tous les deux forces ezaka na kati na biso moko. Pona kozonga na kati na message na biso bandeko na ngai, devoir ya mosali ya Nzambe nyonso o tozali ezali koyeba ko créer équilibre na kati ya société na biso. C'est-à-dire sacrificateur mosala na ye ezali ka pona vie na ye moko te. Non. Non.
ndenge tozomona lelo ba pasteur mingi bazolanda ngai awa yo bandi ministère o nzambe abengi yo nzambe abengi yo osalela ye alors bato babandi koya na église bakomi mpe ebele sikoyo ntango okomi na mbongo na langage na yo ekomi nzambe apamboli yo nzambe apamboli yo mais yo obosani ba oyo bazali tout autour na yo est-ce que nzambe abengaka yo kaka po apambola yo ou bien po ozala mapamboli na entourage na yo mobimba po ozala mapamboli na entourage. Alors mais lelo tozomona le contraire bomona pena ke pasteur anganzami ekomi ke non mapamboli na ngai mais donc soki obengami mwana ya nzambe obengami mosali ya nzambe devoir na yo ezali devoir ya basacrificateur et sacrificateur ntango akotaka na lieu très saint akotaka kaka mpo na ye te akotaka mpo na nation. Amen. Donc devoir na biso en tant que basali ya nzambe ezali kozala conscient que d'abord ya liboso tozo appartenir na nzambe il faut tozala na kati ya alliance na ye c'est-à-dire bomoko na ye elingi oloba ke présence na yo ezala présence ya nzambe maloba na yo il faut ezala maloba ya nzambe maboko na yo il faut ezala maboko ya nzambe makanisi na yo il faut ezala makanisi ya nzambe e makanisi ya nzambe ezali ke bato nyonso tu bavivre na kati ya équilibre total bavivre na kati ya justice na ye bavivre na kati ya kimia na kati ya esengo. Donc devoir na biso nyonso ezali kozala un sacrificateur. Alors siko ntango tozotala vie ya basacrificateur sacrificateur azali moto ya distraction te ya liboso nde yango wana. Pourquoi? Parce que sacrificateur azali moto oyo abengami ke azalaka toujours na présence ya nzambe. Yango na Bible ezoloba ke vous m'appartiendrez boko appartenir na ngai un sacrificateur oyo zolanda ngai soko bengami mwana ya nzambe soko bengami servante ou bien serviteur ya nzambe ozali sacrificateur. Peut-être yo yebaki te ke lokola nga naza pasteur te naza évangéliste te naza na nga mosali ya nzambe te mais na nzela ya message oyo o comprendre que po ozala mosali ya nzambe po obengama mosali ya nzambe eza bakombo te ezali oyo yo ozali parce que mosali azali instrument et instrument du fait que ozali na nzoto na kati na mokili oyo ozali oza déjà na kati ya service ya nzambe. Alors po osala yango na kati ya ignorance te nzambe asali yo grâce po o comprendre que ozali un sacrificateur. eloko mosusu ya koretenir ezali ke ndeko na ngai un sacrificateur ayebi ndenge nini base préparaka. Omoni bandeko ebele bolanda ngai vraiment très bien bandeko ebele nante soki makelele ezowuta wapi mnazoyoka makelele moko wao bandeko ebele bakanisaka ke soki akei na église ya bâtiment c'est-à-dire akei na présence ya nzambe bato mosusu bakanisaka ke soki azo prier elingi elobaka aza na présence ya nzambe. Bato mosusu bakanisaka ke soki azotanga Bible aza na présence ya nzambe. Présence ya nzambe, je vous assure, ça n'a rien à y voir na kokene na kati ya église de bâtiment, ça n'a rien à y voir. Présence ya nzambe, ça n'a rien à y voir na ofan na ndako na yo ozo prier, ça n'a rien à y voir. Présence ya nzambe, ça n'a rien à y voir na oba
kotanga Bible. Okotanga Bible sans que ozana kati ya présence ya Nzambe. Okoki pe kozana kati ya prière, ozo prier sans que ozana kati ya présence ya Nzambe. Présence ya Nzambe bandeko na ngai ezalaka blague te. Moi je vous dis la vérité. Moto oyo alingi akota na kati ya présence ya Nzambe, il faut se préparer toujours. Bandeko ebele basuka kana ba parvi. Bandeko ebele soki asali mwa mingi nde akoti na mwa lieu saint. Mais on va bengi lieu très saint. Et pesa meli bato nyonso toute bandeko na ngai. Et pesa meli ba o ba bengi bango ba sacrificateur. Ba oyo bango moko bazo comprendre, bazali conscient que bazali ba sacrificateur. Bible lobi na verset tozo tanga, vous serez pour moi le Dieu. Nzambe o nga na sala bino. Boko zala po na ngai royaume ya un sacrificateur. Na ete soki nani azo sala makelele boy. Please bola na ngai côté parce que makambo ezali très important. Devoir ya mosali ya Nzambe il faut yoyeba yango. Sacrificateur azana distraction te. Sacrificateur a vivacate selon libanda na ye. Sacrificateur a yebi ke vi na ye zo appartenir na Nzambe. Nzambe ye moko moto mosusu te. Et sacrificateur a yebi oyo babengi Nzambe, a yebi puissance ya Nzambe. Yangwana moto oyo azali mosali ya Nzambe. Oyo azokanisa que il faut à la présence ya Nzambe, il faut ayeba déjà que Dieu c'est une puissance. Et puissance ya Nzambe pour okota na kati, il faut se préparer. Pourquoi se préparer? Boko kamwa que na kati ya présence ya Nzambe bato bakufaka. Bible zoloba ke sacrificateur tango aza kokota na lieu très saint. Soki azali bien préparé te akokufa. Et là on est ebomiye. Et là ko ebomiye ezali ke akoti na présence ya Nzambe selon ma norme ya Nzambe te. Et puissance ya Nzambe ekuti na kati na ye. Et loko oye aza nango posa te mbala moko e détruire ye. Donc ezali très important pour na yo. Oyo oza na posa oza na présence ya Nzambe. Parce que présence ya Nzambe ezali solution. Solution non seulement pour na yo, solution à libota mobimba. Solution à communauté mobimba. Solution ya mboka mobimba. Bandeko ebele oyo babenga mibana ya Nzambe basali ya Nzambe batikala jamais kokota na kati ya présence ya Nzambe. Mais ya priaka. Moto oyo aza na présence ya Nzambe te aza moto azosuka na parvi. Azosuka na lieu saint. Etika na yebisa yo. Soki ozo continuer toujours kosuka kaka na parvi. Ozo kota na lieu très saint te okotikalaka jamais kozwa solution ya malonga. Parce que solution ewutaka na lieu très saint. Et lelo parce que balobi ke ezaki na tango ya kala. Mais tango Bible ezoloba même na livre Apocalypse que tozali royaume ya ba sacrificateur. Et place oyo sacrificateur asalaka musala na ye eza na kati ya temple. Lelo temple yango ezali wapi? Temple oyo kokota na
kati ya lieu très saint ezali wapi? Amen. Temple yango ezali wapi? Biso nyonso en tant que basali ya Nzambe, devoir na biso ezali kokota na lieu très saint. Et lelo lieu très saint oyo kotelaka en tant que mosali ya Nzambe eza wapi? Est-ce que eza église ya ba bâtiment? Est-ce que ezali na salon na place oyo priaka? Est-ce que ezali na chambre na place oyo priaka? Lieu très saint oyo gloire ya Nzambe ekokita pona yo ezali wapi ndeko na ngai? Parce que obengami sacrificateur, obengami mosali ya Nzambe. Et sacrificateur nyonso il faut akota na kati ya gloire ya Nzambe, place oyo akozwa révélation. Ndenge nini peuple akotambola akozwa révélation, ndenge nini makambo oyo solution nango il faut osala boye. Et lelo tozali na basali ya Nzambe na kati na mboka na biso, na kati ya communauté na biso. Sikoyo lieu très saint oyo bino bokotelaka ezalaka wapi? Na biso nyonso tu ndenge tozali aboye, parce que tobengami ba sacrificateur. Mais bien aimé dans le Seigneur, devoir na biso en tant que basali ya Nzambe ezali koyeba ete le lieu très saint, le temple de Dieu tout-puissant, là où la gloire de Dieu descend, eza place mosusu te soki na kati na yo moko te. Et soki lelo ozo comprendre te que solution nyonso tu ya mokili eza na libanda na yo te. Solution ya maladi nyonso eza libanda na yo te. Solution ya ba problème nyonso tu ezala ya kobota, ezala ya libala, ezala ya mbongo, ezala ya promotion, eza libanda na yo te, ezali na kati na yo, parce que le lieu très saint eza kati na yo. Amen. Amen. Devoir ya mosali ya Nzambe nyonso oyo abengami mosali ya Nzambe, oyo abengami mwana ya Nzambe, il faut ayeba ndenge nini ya kokota na lieu très saint. Amen. Soki yo ozolanda ngai ozali mosali ya Nzambe, obenga mwana ya Nzambe, soki ti lelo oyembi kokota na kati ya lieu très saint, ça veut dire que ozali nanu digne ya kobengama mosali ya Nzambe te.